Oh yes, saison bandit lelo eza saison ya nzambe. Yes. Eza saison ya élévation. Loba. Na sakola na sakola te. Sakola. Na loba na loba te. Loba. Na loba muke mwana ya nzambe. Nzambe ayebisaki Ibrahim. Kamo. Okobota bana. Hey. Memba ndoki ya libota. Ayayayaya. Bakangi bana na libumu ya Sara. Yes. Babandi koloba kobota te. Okobota te. Meloko bayebaki te. Bayeba te. Na saya mokili. Toza na saison. Eloko bandoki bayebite na se ya moye tozalaga na eloko tobengi sezo dikana yebisa bandoki ba comprendre eloko bakangi bana na libumu ya Sara me mokolo moko na lobi mokolo moko na lobi mokolo moko na lobi mokolo moko na se ya moye Abraham avandi limbanda ya ndako na ye. D'autres vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.casarema.fr. Lobana Samoana Nelaka Naï Nasamoana Nelaka Pandoki Alibota Bakolonga Naï. Cease to be no way. You are insinuation we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His heart. With love and strength for His today. La bombo inanga Biku kenyosa e kangami Yango na bonde yo Yonde mozugi Lobali loba boko Pansela nangai e fungwa ma Sambe na guya Sambe na guya Zambe na guya Batela bombo inanga Bituke nyoso Eka nami Yango na bote Yonde mosuji Lobali loba moko Bazela na ngai Evo swama Zambe na guya From heaven to earth, to show the way. From the end to the cross, my dear
to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky, Lord, I lift your name on high. You can from, somebody say, come on. You can from heaven to earth to show the way. From the hell to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky, Lord, I lift your name on high. Atiki ke waye rase kopesa gai bomoi amati ne kulusu afuti nyongo rangai akiti e babawe amati na likolo kumama na yoko. Mettez-la Yesu maboko kole kawana. Sala milolo milolo milolo. Connecté. Come on, go on. Keyboard, please. Center. Yep, ça va se connecter. Connecté. Oui, Bikura. Eh. Ce que aussi Bikura Salini. Sokoza na église yaba ko connecté tika ko tala lokolo ye touriste. Bayi ba touriste bayi ko tala ma mani. Bayi ko tala yaba ko connecté yo pe. O tala film te? Nana liga connecté. Ele ki ngamaye. Yesali ga ko bana. Are you ready? Est-ce que vous êtes prêt? Tonight we are going to fly.
Lelo toko pumbwa. Are you ready to fly? Bozali pre ako pumbwa. Are you ready to fly? Boza pre. Slap your neighbor and say, I feel this is your season. Ningisa voisin lo bana na season, season. Oyo ezali season na yo lo bana ngwana. Season. Ezana season ya kolala nzala peza na season ya kol. Ya kolia. Ezana season ya kopela peza na season ya lobiko. Ya kobika. Na lingina yebi sabando kina vina yo pa comprendre leza season na yo. Yes. Saison wana bazwake zalaki saison ya kokanga yo. Oh. Melele toye lokola basakole koyebisa bango saison na bango esilie. Amen. Oye saison bandit lelo eza saison ya nzambe. Yes. Eza saison ya elevation. Loba. Nasakola nasakola te. Sakola. Naloba naloba te. Loba. Naloba muke mwana ya nzambe. Oh. Oh. Nzambe ayebisa ki Ibrahim. Kamo. Okobota bana. Hey. Memba ndoki ya libota. Ayayayaya. Bakangi bana na libumu ya Sara. Yes. Babandiko lo bako bota te. Okobota te. Meloko bayeba kite. Bayeba te. Nasaya mokili. Toza na sezon. Toza na sezon. Eloko bandoki bayebi te. Oh. Nasaya moye. Naboye. Toza lagane loko tobengi. Sezon. Sezon. Yes. Dikana yebi sabandoki. Leba. Ba comprendre loko. Woo. Bakangi bana. Hey. Na libumu ya Sara. Ya Sara. Me mokolo moko. Moko. Na lobi mokolo moko. Mokolo moko. Na lobi mokolo moko. Mokolo moko. Nalobi mokolo moko. Na seya moyo. Na seya moyo. Abraham avandi. Abraham. Limbanda ya ndaku na ye. Ndaku. Aye kumona mibali. Hey. Bazole kandaku na ye. Misato. Atali bango. Atali. Asanti na kati espri na ye. Abote. Batu wana baza batu pambate. Pambate. Baza batu nzambe. Batu nzambe. Atele mishi bango. Atele mishi bango. Aye misi bango sutuple. Sutuple. Afamo le kandaku nanga. Afamo. Nalingina sali labino. Oh. Kelko fran. Oh. Na sale la bino Beka. Sacrifice mo sacrifice nesse ma sacrifice wana oh. Mo continue voyage bango pe bandimi bandimi eloka yeba kite sakola bato ya yambaki na ndaku na ye bato tabe basaba tu pamba te basaba tu nzambe bato tabe lelo mwana ya nzambe sakola na zokuta ni tayo oh. Na mutu nzambe yes rebo vina yeko changer vina yeko mata sakola Yeah. Batu nzambe wana loba, loba. Bazalaki batu moko yes. Baliaka misuni Woo. Pe baliaka ntaba Badame ntaba Badame misuni Misuni. Nasima ya kolia Sema. Nasima ya koyamba uh-huh. Ofrandi ya Ibrahim yes. Batu ni Ibrahim, Ibrahim. Sara za wapi Sara za wapi Sara za wapi Na yeko tuna mutu moko oh. Sara ya vina yo Sara ya vina Za wapi Za wapi Sara za wapi Sara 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 Na yako yebisa yo Sakola Kokata motemate Oye za sezona yo Sezona Kolemate Loma Oye za sezona yo Sema Bako kiko za lawa sekio Sakola Meza sezona yo Sezona Eko kiko za lawa buwakisi yo Buwakisi Sezona yeko ki Sezona na Batuni Sara Sara Aza wapi Aza wapi Sara Sara Aza wapi Aza wapi Sara Oba. Aza wapi Liloba oyo tenango Sema. Eza ya mutu mususute Eza nde ya Sara Toyena maboko na biso Sema. Tomemili pamboli Sakola. Pe tomemili malediksyon Malediksyon. Tomemili pamboli Mapamboli. Pe tomemili malediksyon Malediksyon. Miendenge tuzombo na boy Tomoni. Nandaku oyo Nandakoyo. Efoto depose Efoto tika. Sezo ya sika Mapamboli. Sezo ya sika Benediksyon. Sezo ya sika, ya sika. Balobi Sara Loba. Aza wapi wapi sara ndengo zopwa ko frank oria oh, baba tika sezono ya sika epanda na vina yo epanda na vina yo oria maboko na yo yes, yes. Simba mbongo sakola. Ya sezo ya sika baba ah loba za sakola na sakola te sakola na loba na loba te loba okangi munoko miracle okangi miracle oi baba baba pesa nga makelele na yoka yokuna pesa nga makelele oria baba na fongo la sezono Na fongola makambo ya siku Na loba na loba te Sakola Na sakola na sakola te Loba Bastuni Atuni Sara Sara Aza wapi Aza wapi Sara bim Sara Aboy kobima Aboy kobima Nemi
bali wana batelemi balobi a Sara ato boyi kobima biso to yena sezo e foto tikango Sara tokozonga okozala na sezo ya sika oyo balobaki aza sterilité akozala na mwana oyo balobaki akopala mate akomi na libala oyo balobaki akokumba mutu kote akomi na mamitu oyo balobaki aza importe ki akomi na mavoyage Yes. Bakisa ngo susu mo makasi bakisa. Yes. Yes. Sema. Bakisa ngo pona mbala misa tutombola yango. Ce que tu es est différent de ce que tu seras. Ce que tu es est différent de ce que tu seras. Après minute oyo. Nasima minute oyo. Oza sundengo zaki di bosote. Amen. Soke zayo sote lo bana yambi yango. Na yambi yango. Nengezo lobama. Ezakoya. Nengezo salama. Sakola. Parce que za saison ayo. Soke komi na tour a saison ayo. Yes. Soke komi na tango na yo. Eleko na yo. Moto nyoso yo akopambo la yo. Nzamba ko pambola ye. Amen. Moto nyoso akolakela o mabe. Nzamba kolakela e mabe. Na ebite nine zo lakela o mabe. O nyoso lakela o mabe. Nzamba zo lakela ngo mabe. Moto nyoso azo pesa mbongo. Nzamba bano pesa mbongo. Kwa pesa ka yo mbongo. Amen. Est-ce que ça na batu bazo yokanga? Azo yoka. Moto akotele mal lakela o mabe. Nzamba zo lakela e mabe. Soke Zayo loba. Parce que sa saison a yo. Tango saison a yo koki. Mutako la kelo mabe azate. Azate. Goliath atali David. Goliath. A la kele mabe na kombo banzambe na ye. Zokande David azana kati alliance. Mwana na alliance. Bala kela kaye mabete. Abutwa lelo. O nyoso a la kela o mabe. Po maladi wane longwate. Po problem wane tikote. Po problem wane. Longwana fina ote lelo zamba zo la kele mabe David Goliath zo la kele mabe David azuli banga azuli banga David a modi Goliath a modi David na kombo banzambe na ye David ye pa la kele Goliath mabe na kombo Yahweh na butwa lelo ezabi tumba na yote Mais habitumba banzambe David a bwa kilibanga libanga ezokende na elongi ya Goliath ezali bende menga na zokamwa libende toboki libanga bandio kota olie Goliath akwe ya boye me Bible zoloba Goliath akwe iboye elingo loba moto ya bomaki Goliath azaki liboso ya Goliath te Azaki Nasima Nana Kamwe
Azaki na sima. Bato bazo bundisa yo. Zamba zana sima na bango. Na butwa lelo zamba zana sima na bango. Zamba zana sima na bango. Mutwa abomaki Goliath. Aza mutwa azaki libosote. Me mutwa azaki na sima. Yo zali boso na ye. Men zamba zana sima na ye. Ako sili sabango. Moko moko moko. Est-ce que ça la mutwa soyo kanga? Soke zayo telema sotero ba. Bravo! Yabarabo! Yabarabo! Yes! Oh my God! Sali sanga yemsa voisin azana simana bango. Azana simana bango. Azana simana bango. Moïse akima ki na Egypte. Sakola. Pwabo maka mutu. 40 ans zamba lobakate. 40 ans signe zate. Batebele bakanisaka. So in zamba lobate. Nzamba o salate. Même nzambe soka zo lobate. Azo sala quelque chose. Azo sala kaka. Tunanga zo sala nini. Azo sala Azo poma banguna na yo moko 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 kwa bongisira yo terre. Est-ce que ça la bato bazoyo kama kaya yo nazoyo ka Nzamba ibisi Moïse. Yes. Bato balinga babo mayo na sina silisi bango na silisi generation mobima. Tika Nzamba kene na sima na bango. Amen. Asilisa bango nyoso. Nani azoyo kalo ba media bien. Na butwa lelo problème nange za wana te. Butwa lelo problème nange za wana. Eza wana te. Yo kana na me kana ko tanga text oyo. Place problème nange za na butwa lelo. Yes. Anaza tellement pressé. Now, Sikoyo, Jericho was shut up. Jericho ezalaki inside etangami nalikati and outside pe libanda. Because of the people of Israel, Bona bana ya Israel, none went out, motomoko te akoye ko bima, and none came in, motomoko te pe akoye ko kota. Joshua chapter 6 verse 1. Joshua chapitre 6 verset 1. Now, Sikoyo, Jericho was shut up. Jericho était barricadé inside, dedans. And outside, et dehors, because of people of Israel, devant les enfants d'Israël, none went out, no, aucune personne ne pouvait sortir, and none came in, et personne ne pouvait entrer. And the Lord said to Joshua, l'Éternel dit à Josué, and the Lord said to Joshua, l'Éternel dit à Josué. Oh my God. Oh Zambe Nangai. And the Lord said to Joshua. Yahweh alobina Joshua. Si. Tala. Si. Tala. I have given Jericho into your hand. Na pesi Jericho na maboko na yo. With its kings. Pe with its king. Pe na bakonji na yango. And mighty men of value. See, Tala, I have given Jericho into your hand. Na pesi Jericho, nakati na maboko na yo. Into your hand. Na maboko na yo. Let me tell you something. Ndeto lingitolo beloko moko. This night. Na butu ya lelo. Anything. Eloko moko te. That is closed. Oyo, ezali kokanga. Anything that is closed. Eloko nyonso oyo ezali kokanga. In your life. Na bomo ina yo. This night. Na butu ya lelo. God has given it to you. Zambe apesi yango na maboko na yo loba me. Eloko nyoso ezaya kokangama. Amen. Zamba zo tsango na maboko na yo. Sema. Ah mutu azo yo kangaza. Sakola sakola. Protocol. Hey hey. Kimambangu. Mbangu. Sombela nga sardini na kwanga. Ah sardini. Kimambangu somba sardini na kwanga. Somba sardini na kwanga. Nazo deklare. Sakola. Eloko nyoso. Eloko nyoso. Oye ezaya kokangama. Ezaya kokanga. Zamba tsena maboko na yo. Zamba tsena maboko na yo. Soko lingolo bi amen. Soko boyo vani na yo. Baina lobi amen.
eloko nyoso oye zaya kokanga na yebe eloko ekangami te na yebite eloko nye kangami na vie me nazo deklare oye nyoso zaya kokanga zamba zo pesa yo libalo zaya kokanga zamba zo pesa yo bana oyo bazaya kokanga zamba zo pesa yo mbongo oye kangama zamba zo pesa yo libale kangama zamba zo pesa yo satan alinga alinga te oye zaya kokanga zamba zo pesa yo nazo senga batu nyoso te oya monike zaye zwa ufande na yo tjana panye oyo tjana panye oyo deklare o nyoso zaya kokangama zamba zo pesa nga esika nyoso ekangama batosie zaya kokangama zamba zo pesa yo bandoki balinga balinga te na Jericho bamazisie bazalaka na Jericho bandoki pe bazalaka na Jericho banganga pe bazalaka bamarabu bazalaka baokultiste bazalaka mais Jericho ekangama ezaya kokangama anglais alobi ezaya kokangama na libanda pe na kati oh my God biloko ezaya kokangama na libanda pe na kati lelo nzamba zo pesa yo na alobela batu nyonso te bakola malobo bazali awa bakola malobo bazali awa bolingi topesa bino nini tozopesa bino maloba nzambe bible ezoloba na anglais psaume 138 verset 2 he has exalted his word above his name oh my God psaume 138 verset 2 en français on dit sa renommée s'est acquise par l'accomplissement de la promesse mais version anglaise dit ceci anglaise on va boyer he has exalted his name his word me above his name ye atomboli kombo na ye likolo yamokili oyo he has exalted his word atomboli liloba na ye above his name likolo ya kombo na ye reprend ça trois fois ça c'est l'anglais tolobi boye ye atomboli liloba na ye likolo ya kombo na ye ye atomboli liloba na ye likolo ya kombo na ye ye atomboli liloba na ye likolo ya kombo na ye ye nani nzambe anglais aza pembeni ya réalité ah français aka mwa musika mwa musika est-ce que mutu azoyokanga omoni kombo ya nzambe ya na se mais liloba na ye eza likolo sikoyo oyo tozoloba eza nini liloba est-ce que bondimi maloba oyo amen oyo azondima ezolata nzoto na kati na ye amen ezolata nzoto na kati na ye est-ce que eza na mutu azoyokanga ce qui est fermé oye kangami je te le donne na pesi yo yango nana lobi ambe na biyawa God is giving you what is close azopesa yo oyo ezali ya kokanga maloba ambe Jericho fermé barricadé. Jericho kangami ba chepe ba fer. Because of people of Israel. Bona ban Israel de bakanga kiango. Not everybody, not anybody. Motonyo sote. Just because of the Israel people. Kaka bona bana ya Israel. And they have closed Jericho inside and outside. Bakangi Jericho na kati bakanyango pe libanda. Because of them. Bona bango. Not anybody. Motomoso sote. Makambo eza makasi mpona yo po bayebi ke soki batiki yo famille ekobonga ekobonga bayebi ke soki batiki yo yo soko tika mi makambo ekobonga ekobonga yango balobi bakanga na libanda libanda
bakanga pe na kati na kati eza kokanga famille eza kokanga bana kati libanda pe eza kokanga esika okende za te eloko ko sale za te bo bakanga bino na kati bakanga bino pe libanda na maloba oyo na butwa lelo na vendredi a lelo ba oyo kanga mana kati yoka ezo fungwa ma oyo kanga malibanda ezo fungwa soro lingo lobi amen soro boyo fani na ngai na zoko bako kena liboso na lilo ba oyo salisa ngai salisa tele mabeta batumi bale mbata beta batumi loba oyo kanga mana kati ezo fungwa oyo kanga malibanda ezo fungwa satana linga linga oyo kanga mana kati ezo fungwa oyo kanga malibanda ezo fungwa na zo deklare oyo bandoka fami bakanga ezo fungwa ma oyo bandoka libanda bakanga ezo fungwa ma soke zayo telema soke loba na yambia na yambia ngo endere ba sida vanda mate linga sida na ozela nde sardine na kwanga soki sa oh my god amen oye kangama na kati na kati oye bio za pamba di wana semence en multiplication yes semence moko za na kati na yo oyo zo lukeza na kati na yo ezo bima lelo lelo oh na ibite soki muto azo yo kanga lelo zo bima quand Israël a commis devant la mer devant Jéricho Iboso na Jéricho ba dia kangama po na bango ba yoka sango na bango ba yoka ba exploit na bango ba yoka makamo ba sala diable a yebi yo a yebi valeur na yo yango azo linga kanga kwa yebi soka tiki yo yo nde mutoko sunga bato RDC ko bonga po na yo ya mwana promotion ezo yate mena butwa lelo nzamba lobina yebi sabino oye zaya kokanga azo fungula yango oye bien loko moko malamu tanga te ya kan eglise oyo na prepara mate ya te parce que nzamba loba kane awa on azo loba na prepara ngo te nzamba lobi na yebi sayo loko ezaya kokanga Josua ya ki loko na yo aye ko bonde la nzambe alobi Jericho ezaya kokanga na sala nini mutu moko abimela Josue azana e pena maboko atele mi liboso na ye Josua tali moto wana ye pa bimise pena ye apusani pa moto wana atuni ye question etu de not ozaya biso ou de nozene ozaya biso ou bi ozaya biso problem moko na vie il faut lukaka oyebaka oyo lalaka na ye azaya yo ou bi azaya yo oyo betela kama solo azaya yo azaya ou bien azaya yo oyo solo la kanaye oyo lia kanaye azaya yo ou bien azaya yo soki azaya yo te il faut bundisa ye parce que ça la moto azo yo kanga soki azaya yo te il faut sa la tension poko iko kufa poko kufa même na poison parce que azaya yo te bible lobi soki monguna na yo azana nzala pesa ye lipalia soki azana posa mai pesa ye maya mbela bible lobate ke soki yo zana nzala okende pa monguna na yo bible lobate soki yo zana posa mai okende pa monguna peso mai ao peso mai te ao peso poison ya ngwana na fi na yo il faut lukaka oyebaka nani azana parce que zana mutu azo yo kanga bamisusu ba na parlement céleste baye ko sambela te baza na mission na bango o mosusu ba yeli awa sali sangai tuna voisin ozaya biso obi ozaya biso te otuniye tuna voisin ozaya biso obi ozaya biso te oh my god Josua bangite choka moto ango yenda yena solution yes abi je suis le chef de l'armée na zali mo kondi ya l'éternel je suis descendu maintenant na kitika siko d'après so ba stratégie na eko yebisa yo yes oye zaya ko kangama ezo fungwa ma Yoka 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 eh ye eh apesaka amen
Lokola sardine, tala sardine dengeza. Apesi. Eh simana. Esile. Amen. Akena. Yako kangama. Kofongola. Yomo konde kofongola. Yete mutafongola. Eh. Yete mutafongola. Moto mosoza fongole. Yomo ko mutukufa. Amen. Na butwa lelo. Loba. Batu ba kofongola bango moko. Amen. Eza fermé non? Eza okangama. Et ça fermé. Yako kama. Nena pesi yango. Ya pesi. Siko po ali iPhone in. Afongola. Na buto lelo. Hey. Ozo fongola libomo na yo. Ozo fongola poche na yo. Osh. Ozo fongola vie na yo. Vina ozo ta. Fongola makambo na yo. Akamona. Ya sa pesi. Hey. Yozo fongola. Soke za yo tele masala makele le poezo fongola. Amen. Satala baba. Eke yebo satala baba. My God. Yasharama yerebo. Tala na pesio. Na pesio. Nazo déclaré. Sakola. Baparanyo soba zaliao. Amen. Lelo na butu. Yes. Nako wendre maboko na bino. Bakola. Bozo kende pa bana na bino. Hey, hey. Bofongo la bango. Fongola. Bana ana ba ministre bakozala. Ministre ba président de la République. Bato minene bakozala wana. Est-ce que ba para bazawa? Hey, hey. Soko za para zwa quelque chose bwaka awa. Lo bali lo bapona bana na yo. Na sengi ba boti ba salango. Soko za moboti te ko salango. Déclaré yango que bano bazo bima oyanga bana ba osala makamwa minene bozo fongola bana yo jamba ko fongola te yondo ko fongola sozwa lobina ye ozanani albina zaya bino naza le chef de l'armée de l'éternel yoza le chef de l'armée d'Israël nga naza le chef de l'armée de l'éternel la butwa lelo le chef de l'armée de l'éternel Asakiti awa Asakiti awa Akiti pour sala Akiti pour pesa Akiti pour changer histoire à bateau belé Alobina Josué Tala kaka Na pesi yo Jericho Na pesi yo mokunza Jericho Na pesi yo ba soda Jericho Na pesi yo ba ministre Na pesi yo ba ngonyoso Sala ba ngonengo lingi Na yute soki moutazo comprendre Tangwe koki Nzamba zo pesa yo Oyeza ya kokangama Oyeza fermé Oyeza barricade Nzamba zo pesa Oh my God Nazana posa 4 frères 4 frères baya awa 4 frères matalikolo 4 frères matalikolo Oh my God 4 frères matalikolo Nalingina klotire Yaka likolo vanda telema awa Telema awa Oh my God ekoki ekoki tellement wana ah nazo zobino lokola ba sacrificateur ba levite bana Israël ba so contourner le chef de l'armée de l'éternel a pesi stratégie alobi boko tourner Jéricho 6 fois pendant 6 jours c'est-à-dire chaque jour au contourner une fois na 7e jour pour contourner 7 fois chiffre 6 chiffre 6 et ali dimension d'homme et ali le chiffre d'homme et ali le lengue à moto chiffre d'homme chiffre d'ordinaire chiffre 6 et ali dimension d'homme et sa dimension ya humanité et sa bokashi ya moto et sa place makashi ya moto et sukaka moto aviva kana dimension 6 mais nzamba mataka na dimension 7 yangwana tangwe komaki na 6e era yeso akomaki na libulu ya mai ya Jacob akutana na mwasi moko mwasi azo vivre na dimension 6 dimension ya incapacité dimension ya ba effort ya moto mwasi yango femme samaritaine yeso asenge mai mama sali fière Yesu alobi soko yebaki moto azo sengo maya yoza moto a dimension 6 mais moto azo sengo maya aza moto a dimension 7 alors Yesu azo bana mama wana ozwa mibali mibali 5 6e ozana aza pe ya yote aza ya moto mosusu omoni mama wasukaki na 6 eza place bato basukaka nazolo bana
bato nyonso oyo baza na dimension 6 na dimension 6 oyo ekangama ekofungwa mate eza dimension masumu l'église na biso awa to permettra te bato basala masumu est-ce que zomu tazo kama kam na zoloba wana eza dimension 6 so olingi o mata olingi oyo ekangama efungwama tika pe kindumba wana tabi ke bato ebele balinga yango te atoza pasteur atoza nani tika kindumba wana est-ce que eza na moto azoyokanga wana eza dimension 6 tika pe escroquerie eza dimension 6 tika makambo ya mabe wana eza dimension ya bato wa yesu alobi ozwa 5 6ième boza na yaza ya yo te parce que eza dimension 6 yesu aye na vie ya mwasi oyo lokola 7ième homme na dimension 7 nayebi te soki moto azoyokanga ntango bazosolola bazolongwa na 6ième heir bazokota na 7ième heir badisciple bayo kokuta azosolola na mwasi yoka bien aime mama oyo azwa mibali 6 basanza vie na ye te mais ya 7ième ayoko change vie na ye ya sambo makasi ya Samson yes ezalaki kaka na suki te mais ezalaki na 7 13 ezalaki 7 bamama babengaka suki yango ya balabala 1 2 3 4 7 nzambe azozela na dimension ya 7 oyo eza dimension ya divinité mpo oyo ekangamaka esala nini soki moto azovivre na dimension 6 akobanda komitungisa mpo azwa eloko ya moke ekozwa ye pasi tango parce que eza na dimension ya dimension humaine epimelo ya moto ok raison pour laquelle nzambe atravaille 6 jours mais na 7ème jour apemaki mpe abénir 7ème jour apamboli yango apamboli yango apamboli yango moto moko azalaka kopambwama amen azalaka kopambwama amen ce n'est pas pour rien na croix Jésus asali 7 déclaration yes ya suka avant dernière alobi tout est accompli ya suka alobi je remets mon esprit entre tes mains esili akoti na dimension na ye ya bonzambe ya bonzambe est-ce que eza na moto azoyokanga ngayeyo nde eza place oyo biloko ekangama efungwama kala mingi te ntango sardine ezofungwama bato mingi bakofungwama yes nazokamwa yo amen na yo eza moke papa yo nde komanda na biso ozosala tour bino bokonte premier jour basali une fois deuxième jour une fois 16ème jour une fois combien 6 balali bakoti na 7ème jour tozokonta yango okomona nini ekosalama sikoyo tango sardine ekofungwama bavie ya bato ebele ekofungwama amen yes nzambe akofungola sardine te oyo ekangami nzambe moto akofungola te yo moto okofungola yango papa bokende bobana banda tour ya liboso mbango mbango mpo na ntan na biso otambola tour ya liboso mbangombangombangombangombango konte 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 ok soki akomi awa 2 mibale 2 mire kwei chéri quoi quoi rien parce que ma commune n'a dimension est-ce que chéri quoi quoi nanote bonan ba commune a dimension en côté mais calamingi te quoi a compté oh my god voilà pe 4ème jour oh my god Mitano. Ah quelque chose va se passer quelque chose va se passer combien 6 mire quoi ezala makamusu il faut sala po ekweya il faut okoma na obéissance totale moto atambolaka te lelo tambola yo moko soki omonaka te mona yo moko yo moko okofongola yo moko okofongola miracle na yo yo moko okofongola libala na yo siko tokoti na 7ème jour keba tokoti na 7ème jour na 7ème jour eloko moko ezosalama tozokota na 7ème jour bokontinue kokonte to compter to bandeli mpo tozala na 7ème jour combien
encore. Vas-y papa, mbango. Nazo tungi sabino. Ah, kantian. Allez, mbango, contaka. Mirna de koite. Et l'or moro peso salate. Sini pesate. Ah, kantian. Oh my God. Salambang, tous en posa ba mire kweya. Ah, mire fwe kweya. Oye kanga vina yo fwe kweya. Ah, talakaka. Zela. Kantem. Septième et Yoka. Yoka. Telema kande wa. Telema. Mire kweite. E kweina note. Ba komi pena na septième. Eh. Me mire kweite. Nane kweite. Ba sa di 6 plus 7. Me mire kweite. Ah. Joshua zotala. Mire za ko kangama. Bana Israel wa zotala. Mire za ko kangama. Dans ma commentaire biblique malobi ha Jéricho ezaki na épaisseur ya miroir ezaki le boulevard du 30 juin na ba sens nyonso bitu kezo le kalikolo te ko le katé mais barré kaka barricade na katina libanda moto abimaté moto akotate Jéricho ko kweya yes bona ba raison mi balé na opesa bino kala mingi amen na butwa lelo. Nzamba bina nga naipisa bino oye kangama. Amen. E kangama ava yo botama. Yes. Lelo. Yes. Ezo fungwa ma. Ezo amen. Mire kwe ite. E kwe ite. Sini mokote. Ele mote. Bien aimé, foi eza bien. Kondima. La foi est une ferme assurance. Kondima. De choses qu'on espère. Kondima maya maka une moyo demonstration. De celle qu'on ne voit pas. Ok? Yes. La foi, c'est une force qui transforme nos lamentations en jubilations. La foi, c'est un fil qui relie l'alpha à l'oméga. L'alpha, c'est la parole, l'oméga, c'est la gloire. Alpha, ezali liloba, pe omega den kembo. C'est ce que la foi fait. Yangonde kondima salaka. Siko to komini kamba kondima. Kondima. Mutu nyoso fa ndima na butwa lelo ezo fongwama. Amen. Jeune fille nyoso aza. Elenge mwana mwasi. Oya komina tangwa libala. Tangwa libala. Libala ezo mona na te. E mona na te. Lelo. Lelo. Nazo balisa. Bala. Lelo bala. Oko fongwama yo moko. Eh lelo fo bala. Est-ce que zo yo kama kam na zo lo? Na yo kiambo. Soit à 50 francs. Bwaka awa na zo baba jeune fille. Soit à 50 francs. Ata 10 francs. Bwaka awa. Bala. Ata 10 francs. Nengo zo bwaka zo fongola keke. Zo fongola. Makamba ko fongola za su nzambe. Eh nzambe. Nzambe te mto ko ya ko fongola. Eh. Nzambe ta ko ya ko fongola. Aha. Apesi yo ateza ya ko kangama. Ateza ya ko kangama. Yo ndo zo fongola yango. Na butwa lelo zo fongwama. Fongola. Na yebi te place kangama. Eh. Ezo fongwama. Ezo fongwama. Ezo fongwama. Ezo fongwama. Abina Josué tala. Tala. Na pesi yo Jesus. Na pesi yo Yeriko. Oye za ya ko kangama. Amen. Kande kangami wa. Ndenge kangami bongo. Batu bazana kat. Batu bazana kat. Menga na pesu yango. Satana linga linga. Linga linga te. Lelo e pesa meliyo. E pesa meliyo. Yoka eglise. Eglise. Botele maka awa papa. Pardon. Botele maka awa. Yoka. Na verset 16. Na verset 16. Josué siko. Yosua siko. Azo tala mira. Alobi na bana Israel. Oh my God. Zambe nanga. Ah. Alobi bo pousse ba kri. Oganga. Car l'Éternel vous a donné Jéricho et son roi, ses vaillants soldats, toutes les richesses de Jéricho. Nzamba pesibino. Josué tango azo loba. Na miso bo moto azo monate. Mais na miso molimo azo mona. Na bo moto azo monate. Mais na molimo azo mona. Que Jéricho eza ko fongwama. Na nous Jéricho kweite Josué. Asabando loba. Biso na ba français ba lobaka, on ne chante pas la victoire avant les combats ou avant la guerre, mais biso to yembaka elonga avant kutu bitumba ebanda, parce que le combat est réel mais la victoire est certaine. On te fera la guerre mais on est un vaincra. Bakolonga yote. Yes. Bakolonga yote. Amen. Albina bango. Loba. Bok
ganga nzamba pesi bino Jericho nazo senga mutunyo swa zawa na ko konteti na toi to ganga makasi nzamba linga bandali kamboko na kata bomo inayo yango be suka mate yananga nengo zo ganga ozo fungula ko ganga e fungulaka ko ganga e fungulaka Israël a kangama na esclavage pendant des siècles même kolomoko baganga ko ganga pe fungulaka agana Ismaël na kata désert mayeza ya ko kangama baganga nzamba fungula agar misu oyeza ya ko kangama soko gangi malamwa ezo fungwama makolo ezo fungwama maboko ezo fungwama matrice ezo fungwama batompe ezo fungwama badose ezo fungwama mbongo ezo fungwama Amen. Parce que baganga ki nzamba fungoli maye Israël il boso mer rouge baganga ki mer rouge za ki akokanga mer rouge Zambe e fungwama parce que baganga ki bati metango amoni Yesu azoleka miso ezalaki akokanga bazo kanga batime kwa ganga te agangi lelo mutu mwe kwazo ganga likolo esala kate ko sala lopoko esala kate ko sala mutu mwe kwazo ganga miso emona kate zo mona mutu mwe kwazo ganga mbongo na ye kangama e kangama na sina E kangama na ngola nene na zoloba ezo fongwama butwa lelo eza butwa bo fongwami ko ganga na yo e ko sala likambo Jean Pierre azo tambola likolo mai abando zinda na mai Pierre a ganga Seigneur sauve moi Yesu atomboli ko ganga na yo ezo fongola malabu na famille na yo mabala na famille na yo na ibite soyi na zolo bela moto na ibite soyi mutango azawa tangu yo zo ganga dosye na yo we za ki na se oyo bakanga kyango pomo koza monate po ambassadeur a monate na ko ganga na yo e ko mata likolo pe ba ko mona yango na zo konte tina toi to ko ganga sept fois na septième fois voir ensemble kokita awa na septième fois au telema au bando sauté au bando ganga bamsuba koloba ozana bamsuba koloba alléluia alléluia bamsuba ko parler en langue la satala marasha kaya marasha talaba tango zo sala ndengwana tale loko ni kangama na vina yo e loko ni kangama na vina yo e zo fongwama sala pre Banda ko ganga na zo konte enti na toi soki na komi na toi o gangi to kati lisusu to gangi lisusu to gangi lisusu na septième e kozala ya suka un deux trois let's go yo yes Toi, let's go! Yeah! Et son fond, maman! Et son fond, maman! Yes, ils sont fongwama. Yes, ma colle est fongwama. Ils sont fongwama. Ma balle est fongwama. Ils sont fongwama. Toujours maintenant, troisième niveau. Un, deux, trois. Yo rabasse. Ils ont fait quoi? Miracle, ils ont salam. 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 Yes, sir, mama. Nous sommes maintenant dans la quatrième dimension. Minei. Un, deux, trois. Let's go. Yeah.
Fongwaba. Oh. Yes. Yes. Oh. Tous au matin à cinquième dimension. T'as la bien-aimée. Moma o sala be exercice sala et loko ko o sala te banako sala banako sala yes et si ka soko mona kate fongola misu bando mongola nzamba ko fongola ngote yomoko yomoko abina bango na laksi bino ndenge ko fongwa ba c'est par la foi na kondima fongola likolo na yo fongola likolo meka ko tambola muta ko simba azate mutu moko ta ko simba moto awa yes makamunyoso e kangama hey. So e na nzoto na yo meka yango mouvement yo so ko sala te sala mouvement to so mata na 5e dimension sala olali 1 2 3 4 Miracle, Ezo Saleba, Ezo Saleba, Ezo Saleba, Ezo Saleba. Yes, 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 yes. Oh, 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 oh. Oh. Toke la dimension 6. Motoba. 1, 2, 3, let's go, come on. Oh. No. Nazo senti nguya moko na na yokate banana bana ministère. Yes. Plus de 30 ans yango na teyaka. Na na yoka nguya ekiti sikote. Nguya. Bato ebele bozo bika. To komi na tura suka. Tura suka yango. Soke zwi yo te tali yo. Soke fonga mi te pana yo tali yo. Tura suka yango. 1 2 3 kama. Bazo fo guama. Be open. Yes. Be open. Yes. Be open. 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 Something is happening. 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 God is doing a miracle. Something is happening. That's now. Power the Holy Spirit. Power the Holy Spirit. That's. Siba. That's. Siba. That's. Siba. That's. Siba. That's. Siba. That's them. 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 Siba. Something is happening. Something is happening. That's now. God is doing. He's doing a miracle. He's doing a miracle. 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 Something is happening. Something is happening. Jericho must fall.
Jericho must fall. Jericho must fall. Something is happening. Something is happening. Power of God is here. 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 Thank you, Jesus. Thank you, the Holy Spirit. Thank you, the Holy Spirit. The angels of God have come. Have come. Have arrived. Right now. In the name of Jesus. Be happy. A fata. Yakova de Josalema, Uyanan Jabeza Makashi, Talamatomazo Fugama, Matomazo Fugama, yes, Matomazo Kakolama, Matomazo Zadeli France, Matomazo Zalobiko, Matomazo Miracle, Sambeazo Sala, Lobokonatabe Yakovana, Talezaliko Tambola, Talezaliko Simamato, Talezaliko Kokangola. Et d'aller comme la bateau, les opés à ma balle. Yes, yes. Yaguanezo Salema. Be humble. Be humble. For Guama. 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 Your money. Yes. Your life. Bobo your marriage. Bobo your work. Ariaz Sala. Keep quiet and leave everything to God. Something is happening. Quelque chose se passe. Miracle are opening. Happening. Miracles are happening everywhere. Thank you, the Holy Spirit. Merci, mon Lima Mossant. Thank you, the Holy Spirit. Merci, mon Lima Mossant. Thank you, the Holy Spirit. Merci, mon Lima Mossant. I will not touch you. Nako symbiote. The Holy Spirit will touch you. Mon Lima Mossant, nako symbiote. Right now. Kakasikoyo. You, mommy water. Yo, mommy water. Leave that body. Tekan joto wana. You snake. Yo nyoka. Leave that body. Tika banjoto na bango. Leave that body. Tika banjoto na bango. Something is happening here. Loko moko yango yo sala makuna. Something is happening here. Loko moko yo sala makuna. The snake is leaving your body. Nyoka azo tika njoto na yo. The snake is leaving your body. Nyoka azo tika njoto na yo. You snake. Yo nyoka. You are giving a sickness. Yo pesa ka malodi. Right now. Kaka siko. Leave our soul. Leave our soul. Leave our soul. Leave our spirit. Leave our body. In the name of Jesus. The snake is going. Snake is going. The snake is going. The snake is going. The snake is going. Thank you, Jesus. Merci, Jésus. Thank you, Jesus. Merci, Jésus. You spiritual husband. You spiritual wife, right now, leave their body. Nobody will close again your life. Vanda soko vanda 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 sikozali photo kata papa zoya a clôturer zo kata papa lingaya asilisa yes yes fongola misu kokanga so misu te fongola misu nayo tozo négocier na saint esprit poka air poto zara na banda ko peto zara na bana sokite to rotika la libela a parce que gloire nzambe se kitiao nguya nzambe kitia omoni na moment oyo yes mutunyo solo kwa linga zo zwango amen et loko nyoso mutu alinga zo zwango amen Amen. Ezo salama sikoyo. Ezo salema. Ezo salama sikoyo. Ezo salema. Oye zanini. Oye sardine. Oye zanini. Sardine. Boko singai. Ah. Na tuni susu. Oye zanini. Lokuta. Oya nola. Ego bando change malembe malembe. Oye nini. Ezo change bande kwa kuna basi babando zwa. Oye zanini. What? Hey. Est-ce que batunyo so baza baza sirike na kati kuna nireza? Sardine. Oza vraiment sirike.
Bon, on se trouve au fond de mon niveau, mon soir, ma banga. Ganakamo. Bosa cirque et sa sardine à Katia. Et j'allais kuna. Et quoi, ça la combien? Oui, à quoi, soyez nous taroliango. Ganakamo. Et quoi, ça la combien? Ah, ok, ça va quitter ça. Quitter ça. Quitter ça. Et ça, combien de sardines qu'on a à Katia? Oui, Zanin. Boîte. Boîte Yanin. Ya sardine. Bon, dimi que sardine est à la Katia. Boson dima. Est-ce que Boson y a babanani ou bien Boson dimela? Boson dimela batu basali sardine na kombo ani. Tous à la publicité de Bazarana Maroc. Donc Boson dimela bango. Ton dimela bango. Benga na yeko présenter bino moutou à sala lola. Eh. À sala mabele. Mabele. À sala makamunios. Nyonso. À lobi na ngana yebisabino. À lobi. Na kata problème na yo. Kata na likamara. Solution eza. Solution eza. Na kata malédiction na yo. Bénédiction eza. Na kata pauvreté wana. Richesse eza. Richesse eza li. Tome kana nunde ko fongole la biso. Tome kaya ngo na no fongola na totala. Fongola. Fongola. Oh my God. Sambela ngai. Ya. Sacrificateur. Bon sacrificateur, bon au fond là, bon au fond là, fongola. Zela, malheur, tombola ango. Zela neno. Eza prophétique. Mon sacolé. Nenge sardine ezo fongwama. Aha. Libala mwana mwasi moko. Libala mwana mwasi moko awa. Ezo fongwama. Ezo fongwama. Famille moko bakanga ezalia. Moko ekangama. Ezo fongwama. Ezo fongwama. Libala moko eza compliqué. Moko complicaté. Oh comprendre sous mobali ango. Oh comprendre sous mwasi ango. Tango ezo fongwama. Tango ezo fongwama. Libala ezo fongwama. Libala pe mobali. Angwazo fongwama ata sekakate le loi ko seka bana ofongola bana ofongola nenge zo fongwama yes nenge zo fongwama yes bondimi ke sardine za na kati bondima peke makambo na utsolo bana bino solution moko na moko za na kati za na kati ona moni sardine awa na moni na yebite so za kombia za kombia na bani ko bimise za ka mi bala pa oh my God est-ce que boîte o za suna tina est-ce que boîte o za suna tina na sana na ngoni ni na zo déclarer na butwa lelo na zo pas au la problème na yo la zo bimi sa solution na zo problème oye za mbalance na poa ki ango na poubelle problème na yo na poubelle maladie na yo na poubelle mette la yesu maboko na milolo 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 yes ezami kwanga Wakasane, mbongo wakasane. Eba ndo shanje. Na kati nile za. Kwanga. Boza si. Si. Bozo ndime la mamu ya sali kwanga. 100% si. Oya vanda kaso ikolo wana so ikote ni. Bo ndime liye. Eske boko ndime la penzambe ya baraka ya mugisa. Leka kutu ata yema. Soki bo ndime li mama sali kwanga. Bo ndime la penzamba mugisa. Sambe. Malobo ya loba keko gisa maka. Atombola maloba na ili kolo akombo. Yes. Nenge kwanga ezo fongwama. Nenge mutu moko pa zo fongwama. A fongwama. Nenge ka makase ezo longwa. Fongwame. Nenge pe ko sambwa na ezo longwa lelo. Oko bima na honneur bana ko fongola. Honneur. Bana ko fongola likasa moko moko. Ah, likasa moko moko. Fongola. Lelo tozo fongola ki bobola yango yo. Tozo yango. Tozo zo banyongo. Longwa la likasa banyongo. Ya banyongo yango. Tozo yango. Longwa la mususu wana. Longwa la male malembe. Na longoli ya maladi yango. Oh, guérison est obima. Yasuka yango. Yasuka yango. Yaba problème. Yaba souci. Yango et bandol. Vous êtes millionnaire. Amen. Oui, bike. Zamba yisinga omuni ndenge bavandi wana. Soki bandi mi bana na bango bakotika la kana kati ya boss. Ba millionnaire. Ok, zela eri mwana kosombe ro lupango. Mm. Pos le rozo mdi mangote me na zolo beko ya. Mwana. Hein? Eh. Na moni kondi makote ezate. The spirit of the Lord is upon me. L'esprit du Seigneur est sur moi. He has anointed me. Car il m'a oint to preach the gospel. Pour proclamer to the poor. In the name of the victory of pauvres. Why preach the gospel to the poor? These are the words of Jesus. He said the spirit is upon me to preach the gospel to the poor. When the gospel is preached to the poor, it is not to leave them in poverty. It is to make them millionaires. Hey!
Yes. When Jesus met Peter, he was a poor man. He was a struggling man. But when the Spirit came upon him, the struggle was over. It is said, the first pope of the Catholic Church was Peter. The first pope. Papa Boso ya Église catholique est là qu'une des pierres. He was not poor. Adalaki bo mobolate. Is a pope poor? Adalaki mobolate. Pope is poor, poor. Pape, est-ce que papa a zam là? Oui, mais combien? Pape. Sapato ya pape. Balaxi ango na magnine, manana ma journal. Sapato à l'attaque. Sapato. 50 millions de dollars. 50 millions de dollars. Sapato na yi. Et Boso manini awa bande. Sapato ibi ango bongi. $50 million Combien? 50 million Oui, à la taga cérémonie. Sapato, combien? 50 million de dollars Après le bangana kufa mobola, nana ibisa kufa mobola. Jamais. Oku fozoke na wapo salini. Oke de wapo salini. Oye bika na kubeta mutu moko mbata. Ah, ntoma. Tomato na bimili banda bino ya katimo. Bo legacy. Beta lokolo na selo bana millionaire di. Na 100 millionaire di. Papa lata 50 millions. 50 millions. Sapato. Yoku fa sakola tata sapato ya $1,000 Nga na zoka mwa. Sia bango ba nyataka mabele lokola yo. Eh, ba nyataka ko. Beta lokolo na zala millionaire. Na 100 millionaire. Lo bana millionaire. Nga na millionaire. Ndo mona nga na banga kati. Banga nini? Oh, esa chaîne na lobi ba oba simba kango baza banani. Baza bato. E na koma na oh, e na koma na Kinshasa. Na koti Grand Hotel Maliboso. Na koti boutique pona tuna pria sapato na kanisa zema $50 ma $100 nenge za laki na goma. Na kota boy, ba ibisa na 2600 na mili pema. $600 Ntoma sikwa mili pema. E na mili pema na zongi sima. Mana moko mutu ya boutique atalinga moni o esa niveau awate. Alobi petit oyo ko lokani ni awana lobo benga petit na bimili banda okay. Na tali botiki na lobi na kozonga mokolo na kozonga na kozonga siliki c'est ça la foi e fo biloko musuko lobela ngo amen bisa ngo na kozonga na kozonga ozalo kola nani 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 wana swaziniga eh asimu ta lobi abibaka alobi na abibak na alobi na kozonga. I'll be back. Tika ko bango moni mutu boka na jeep moko ole kana gombe boni ye mama ye. Yebi sango I'll be back. Na kozonga. Faut pas comprendre na vie ça na onction retour. Retour. Yamayang na yambi. Ah, atama kambo ya vina Yesu imbite yamba onction retour. Yambi yango. Yamba onction retour. Yambi. Yoza mwana elaka. Ya elaka. Okufa kapamba te. Amen. Tobandaga zero. Zero. Tosuki ba millionaire. Tosuki ba millionaire. Tobandaga mpiaka. Mpiaka. Tosuki ba zui. Ah, letela Yesu maboko na milolo. Yangwana toma banga kaneteo. Eh, hey. Nakota kin. Chambre n'engage pas la cuisine. Ce que sali beaucoup de cuisine. Depuis qu'on a bandé. Oui. Au bang isanga. Au bang isanga. Le loup a commis quoi? Somme n'engage sapote à $1,000 1000. Mais si ça va pas mal. Yango yo. Oh, moi n'engage. Ah, sombi yango yango. $1,000 Yango yo. Croco. Croco. Fire. Moto. Tika ko. Yakana pambola yo. Eh. Na moni batu mise pona nini ka mugisha eza sezona ngatika ngadi. Tika. Yaka. Et komele ko ya. Na komba Jesus. Apotre. Ah fuka ma. O eza di pamboli la papa likola mwana. Bana na yo bazala na bozwi 3e generation. Ti na 3e generation. Na kati ya bana na yo eza la mokote ako souffrir. Oui. Na kati ya bana no ba mususu nzamba zo benda bango pati ya lelo basalela ye. Akotia onction likolo na bango ba musu ba kufongola ma eglise. Bakozala ba prophétesse na ba prophète. Bakosala nzambe na mboka oyo peli bana ya mboka. Amen. Na tieli lo bawana na famille na yo. Amen. Makila oyo salela ka nzambe te pati ya lelo salela nzambe. Esalela bitumba na famille na yo esila. Esila. Betela Yesu maboko makasi. Esalela. Na campagne. Na ibsa kiete. Na ibsa kie era kosomba
Nana lati yango ti campagne ko. Ti campagne si. Lipambo li sans cause. O tala sapato. Nana kamwe. O tala proko. Ba papa musu bazo ka malobali susu te ba tala ka $1,000 na makolo. Ah. Oye za ele ko ya. Kolo baga mo balo e baga na fondation. Fondation, fondation. Ce que yo tala makolo nai. O lati combien? Fondation za ndengeni. Na longoli yo niveau ana. Eh. Na matisi niveau na yo. Yes. Oyebi nzamba ko banda na biloka mike mike. Oyebi ke atolingi mwasi. Soko lobi ka bonjour abanda ka wapi? Na na makolo. Fondation papa. Eloka ko tala na makolo na yo. Seko se pelicier. Okomo na matisi mbi salomi. Oui. Mais soko ka betika pan. E se pelicier saliga. Malamoka zongi si. Bonjour. Bonjour. Ah, nakosi. Thomas. Papa, ato bimina nzela nzela. Olobi, s'il te plaît, telema, s'il te plaît papa. O telema saka mutu. Eloko li bosa bwaka kawapi. Makolo. Est-ce que fondation na sima? Soki eloko makolo lebo oya kuza na kuluna. Malamoka zoyo kama réponse nini ko? Yasol. Zambe alati sa biloko ya chair. Yes. Beta lokolo na selo va fire. Fire. Papa, esa fierté. Yo pe mokolo ba mogisha le kaki libosa solo ba ngana zo mitu na ezande. Tika mokole ko ya na vina yo. Na sombite. Muninga na ulata boy esa kabana na ngande bazola tsanga. Puna boti. Je suis allé à la télévision, je suis allé à $2,000. Je suis allé à la télévision. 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 Naibisi mama ozolo kotambongo eza sini koloba sezon na esali nini eba mama bimia kanise za bulaga tamboli bako bibisika wenze wenze za tambula boye zo tala tala na se zo tala tala na se oui soki moko na ekoki ozo sentir lelo komoke linge salemela yo atala boya amoni portemo portemonnaie watu bazole kawana bazo mata bazole kawana asimbi yango kofongola boye $450 za nakati Luka muta bwaki portemo azat. Amona nete. Kofongola boya yena ngolo papa makambo wana olobi yangoyo. Na olobi mama wana za miracle na yozo tuna. Tia na poche. Asali ndi pa asali nini? A tia na poche. Webi keza na bato ko beta 6 mois mona $100 te. Ina zolo ba sapato ya $1,000 zolo ba mama nanga ye. Soki ngana zwika mbongo wana ngana sombi lupango. Kisha tola kana sapato. Ebike soki o kangami na batu o baza mayele ya likolo ba evaluer yo poko evaluer tika kozala na batu o baza na ma mentalite ya kwanga to soba ka kwanga na sardi to lia ka kwanga na sardi bosoki wana ifu yo kabiloke ko bouger ko ndima na yo ke uyeba ke ngana ko kikolata ta verse ya 1600 verse ya combien $1,600 papo tiango na nzoto tala ninga zota la Eza ndoto te, eza batu wazola tango. Balataka. Eza solo te. Bazali papa. Nzambe abengi Ibrahim apesi argent, mbongo. Mbongo. Kozala na mbongo eza lisumu te. Eh. Zonksho wana. Nazwi. Nana lingi mbongo wawo. Ngaye. Tombola loboko wana bien. Yes. Nzambe. Na sengi yo onksho ya mbongo landanga. Amen. Eza la likura ya maboko wana. Amen. Bana oyo baza bana elaka. Amen. Nenge batongoli maboko. Yes. Ata basolo bana periode oto za nakate za mpiaka. Lobi basima o basima te. Amen. Oya lobi amen ya molaiza mapesa hii. Amen. Mettez la Yesu maboko. Logo na ma mentalité yamike. Yamike. Bino moza malili. Awa.
Samba pambo la bino. Amen. Maman moko aya lobi papa a simbi enveloppe ya 200 combien 200 dollars na lobi mirako mane azongi mubala bengi ya lobi na sale la yo nini asomba lupango combien 160 dollars 160,000 180,000 siko yo bana ko kisanga na ma prière à 1000 dollars na za na prière wana te s'il te plaît pardon na lingo telema oloba makambo ya minene ya minene makambo ya mike kota sodière banda prière ti kugundi manaye sala nini ekola o sambela ponanga na ngina kenda poto na luka musala prière wana zana ngote ya bokolongono ya nzoto ina ya kokendeli susu na mboka ya bapaya ezali deo ONG la santé c'est la richesse a memeli biso club de santé. La santé c'est la richesse. Bazali na machine oyo ezali kolakisa maladi nyoso. Oyo ezali na nzoto ya moto. Otie makolo na yo na mai, batie nzoto na yo na machine. Maladi nyoso ezali kobima yango moko na malembe nyoso. Tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu. Tala mai ekomi noir pe salite. Elingi koloba maladi nyoso ya nzoto na yo ekeyo. Pe na mbala moko moto a telemi a bikisami pe atamboli pepele spécialiste Tongo Brian azali ko bikisa rhumatisme diabète prostate mokongo pasi ba vertige onga miso kilo estomac etungisa yo mbula na mbula tension esi la kate ba tache na nzoto spécialiste Ntongo Brian azali ko bikisa pe ko silisa yango bazali pe na service ya radiologie échographie pe ezali o laboratoire complet oyo ekotalisa maladie nyonso ezali ndeko kima kaka mbango na première rue du Lando na avenue Bonacieux numéro 1 na limite industrielle to pe obengi bango na nzela ya singa na lombango penza tala kamata bik kamata papier koma numéro soit noki 09 93 23 93 25 club de santé la santé c'est la richesse mbongwana na kati ya république démocratique du Congo. www.casarima.fr